Congo Check Check TV ya Siba Mutombo. Congo Check Check TV ya Siba Mutombo. Bino nyonso ye na Congo Check Check mama ya Siba Mutombo. Balandi ya Congo Check Check eh, TV napesi bino mbote bipai nyonso bozwami bozwa mm, gros bisous euti na cœur sensible nake lisusu kopesa mon boss eh, Sibu Mutombo papa zwa mbote euti na cœur sensible na limani wa Dani Mbamu zwa mbote euti na cœur sensible na, na Angleterre mama na ngai Jeanne Bajoko mwe bisous euti na cœur sensible Balandi ya Congo Check Check eh, TV eh, biyamba yamba bilokota lokota oyo bato batonda motema ya mawa na mokili. Biyamba yamba elukeli ndeko mobali oyo pasi Bilokota lokota ba ndeko lokola azali moto toloba bilokota lokota te mpo azalaki eloko te oyo ezalaki na fulu bake balokoti me lokola azali moto naloba kaka ke biyambayamba bizwazwa koyoka mawa bandeko ndenge tosalama na mokili oyo koyoka mawa ezali mabe te eza na mutu mosusu abotama na mokili oyo akobanda kokabaka na ye kaka soki kamaradi moko akabaka te aye pembeni na ye ekosimba te eza na mutu mosusu asepelaka na pasi ya mutu te te amoni mpenza pasi ya mutu boye abeti maboko asepeli non eza na bato ebele bazalaka bongo te eza na bato mosusu vomi kutu ye alala na ye nzala me moninga mosusu alia bandeko bato ya genre wana baza na mokili oyo bible mpe ekoloba ke ntango yo osalaka malamu ntango yo otiki kosala malamu eza peche bible moto elobi elobi mutu, mutu oyo osalaka malamu kontinue kosala malamu kotelema te mpo mokili esali e, e, boye mokili balobi boye nga kutu na eda na eda na famille nazwa resultat te na eda baleki na ngai bakoma kosakanela ngai bandeko na ntango yo ozali na motema ya mawa ya koede ekoki kolongwa kati na yo jamais cœur sensible aye na pokwa lelo bandeko naza liboso ya television biyamba yamba elukeli ndeko na biso mobali pasi na kati ya ndako minyololo biyambayamba eske ndeko ya mobali oyo lisumu oyo amemi na mokili bandeko ndenge ayambaki papa oyo mabe oyo asali na mboka france mpo kaka ayambaki papa oyo papa oyo mpe ndenge bayambaki ye eloko amoni afuta moninga nde boye bandeko Mpo na nini bato mwindi motema mabe boye? Mpo na nini mokili ezali boye bandeko? Ndenge bakoko baloba, nayebi mpe te soki bakoko, soki bato ya generation nini, me toyokaka yango kaka na mokili. Baloba soki okuti makaku na potopoto, kosokola ye te moto ya liboso akoswa eza kaka yo tokoma komona yango mpe na mokili bato bo, boni babengisa bana na bango biologique bazwa badeception moko grave bato boni ba congolais yoka nga jamais napesaka batoli ya mabe tozoloba nde makambo oyo ezotambola na mokili makambo oyo eza na kati ya mokili me na ntango motema na yo eza na disposition moko ya kobengisa mwana ya ndeko na yo mwana na yo atikala mama leki na yo eza mpenza na probleme te puiske Bato nyonso te na mokili oyo bayaka oyo yo moto okoki kozwa deception non. Eza mpe na ndeko mosusu oede ye, omoni mpenza ke olonaki na mabele ya kitoko. Me eza na ndeko mosusu oyambi ye, oede ye, bandeko ifala bambo na liboso akobambo mpenza na nsima kibota. Nini kaka cœur sensible alingi aloba na pokwa lelo bandeko? Lisolo ya somo mpe ya pasi mpe ya mawa na mboka France, na Ile de France, na Ile de France bandeko na ngai, na mboka babengi Grèce Imevilliers, nde yango wana na Grèce Imevilliers. Bandeko, soki na prononce yango malamu, mais quand même boyebi ville wana nde epai makambo ekwei na Grèce Emevilliers, nde kuna epai makambo ekwei. Nini kaka bandeko na ngai na Ile de France, na ville wana bowuti koyoka, eza na ndeko na biso ya Congo Brazzaville amonaki papa moko bisika ya kolala ezalaki te bandeko, aye kozwa papa oyo, aye koyamba papa oyo na kati ya ndako na ye. Bandeko ya minene ekwei yango, bomona bato mosusu na mokili balapa ndai ke akoki lisusu kosalisa mutu te, akoki lisusu kosala malamu te. Eske mabe oyo papa asali mpo ayambaki papa na ndako? Lisumu papa asali mpo na motema na malamu amoni ndeko mpo alala libanda, azwi ye atie na kati ya ndako. Ndeko na biso ya Congo Brazzaville ayambaki ndeko na biso ya Congo Kinshasa. Bandeko, esali pasi makasi, esali pasi, esali pasi. Nayebi te lisumu nini tata oyo amemi mpo ndeko mobali oyo afuta ye ndenge bozomona video wana tout à l'heure. Nasengi na papa na ngai atia video bomona nini oyo esalami nsima nango. Cœur sensible akozongaka lisusu alimbola bino, bolanda video. Bandeko, bouti kolanda video, bomoni ya minene ekwei bandeko na ngai na France, na Ile de France, na Grèce, kombo ezali awa na Grèce Emevilliers, na Emevilliers na Grèce, na Ile de France nde makambo ekwei bandeko na ngai. Bomoni ndeko mobali alongoli elamba azopangusa bandeko, eza te ke sauce ya madesu moto ekweyaki na mesa oyo baza na torchon te. Bandeko, boyoka ya minene ekwei biyambayamba, toyebaka ta etat d'âme ya mutu te bandeko, kaka biyambayamba. Eza mpe na bato mosusu na mokili faute na bango te bandeko, bamesana na motema ya mawa ya koyamba. Soki moto abotama na eloko moko songolo bandeko ya bien, eza pasi mpo mutu akata eloko oyo ya malamu akoma mbala moko na bizaleli ya mabe, ezalaka mwa moke pasi. Nayebi mpe eza na bandeko basi mosusu babala mibali mosusu bakabaka te, mais comme teli mwasi akabaka, soit mobali akabaka. akabaka, eh, mobali akabaka, mwasi akabaka te, esimbaka te. Tala kaka eloko moko ya malamu mbala moko na, na kimokolo olongola yango okoma na bizaleli mabe, ezalaka mpe pasi. Ndenge moko mpe namonaka epai ya bosi na ngai, aza mutu ya bato, donc ye eza bizaleli na ye. Ozala mwana ya 5 ans akosolola na yo, ozala na 40 ans, ozala na 20 ans, akomisaka mutu camarade, eza ndenge na ye. Na kimokolo moyen a changer eza te, aza mutu ya bato ndenge bosi azaleli. Napesi exemple mpo na ntina ko faire comprendre lisolo oyo. Bandeko, ndeko tata oyo na Ile de France azangaki mpenza epai ya kotia mutu. Ndeko papa aye kolokota, soit lokola aza moto aye kolokota te, aye amemi na kati ya ndako afandaka bandeko, puiske aza mutu, mutu balokotaka ye te, azalaki na fulu te ke balokoti ye, aza mutu. Lisumu oyo papa oyo asali ngai te sensible nazomona te ya ndeko papa oyo azalaki na ndako na ye, aye kozwa ndeko mobali oyo seli lisumu oyo asalaki mpo aede. En tout cas nayebi te mokili oyo bandeko. Ndeko papa oyo bazwi ye epai ya ndeko papa mosusu, amoni ke ndeko na ngai ya mobali azotambola tambola na libanda na malili ekomi na mboka poto. Bandeko, ngai nawuti libanda, ntango nawuti libanda nakoti na kati ya ndako na milongoli manto te, pu portable na ngai etondi. Cœur sensible, tala likambo ekwei na Ile de France. Bomoni ke nawuti libanda, me nazosala émission, naza kaka na nini na ngai, nalongoli yango pe te. Amoni ndeko papa ke alala libanda, bandeko, akoki kozala akoki kozala na danger moko songolo soit ya maladi. Bandeko, akamati ndeko papa oyo amemi na kati ya ndako. Ndeko papa oyo akutamaki na ndako azalaki na mwana na ye moko. Ayebisa ye bi papa fandaka awa, azopesa mpe mbongo ya batransport ndenge ezalaka na fin du mois, apesa ye mbongo asomba abonnement, apesaka ye mbongo asomba bilamba, apesa, donc aedaka mpenza puiske aza na motema ya mawa. Bandeko, likambo ya somo mpe ya pasi yango wana na ntango mwana na kati ya ndako, bamama boyoka cœur sensible, mwana na kati ya ndako na ntango ayebi biso likambo, papa mama tozwaka likambo na considération. Mwana ayebisi papa na ye, papa namonaka tonton asubaka na mesa. Papa alobi, ah, mokolo boakende kosuba na mesa, eske ezalaka? Akipe yango te. Bandeko na ngai, amoni yango eza eloko moko tokoki kosamba na mokili te. Bandeko, mokili eza na makambo eh? Eh. Mwana aye koyebisa susu papa oyo eza mbala ya mibale mwana ya papa wana na kati ya ndako oyo papa ayambaki sorodiongo ya papa oyo, puiske aza mpenza ndoki mpenza, apumbwaka na butu. Mwana ayebisi papa abi, papa, tonton namonaki ye susu azosubela basani. My God, papa azwanga na considération te. Mwana na ntango azwi biso likambo na kati ya ndako, mama na ngai, atako tokomi na craquage na poto, me nalobi te ke papa oyo aza na craquage. Atako toza na makambo ebele na poto, misala ebele, kende boye ezonga boye, bafacture epai, tokóma neti toza bato moko embrouye, me tozwaka temps ya koyoka bana. Mwana na kati ya ndako akoki kobikisa yo, mama na ngai, eh? Mwana kati ya ndako akoki kobikisa yo. Papa oyo ayebisi mwana bi, oh, mokolo bakende kosumbela basani, andimaki yango te. Bandeko, likambo ya somo, nayebi te papa oyo lisumu oyo amemaki na mokili, lisumu oyo asalaki mpo azwaki papa oyo na balabala, abombi ye na kati ya ndako. Nzoko obombi sorodiongo, obombi moto na soloka, kaka moto oyo osokola elongi nde ye moto akotatika yo un jour. Bandeko, tozala keba, mokili oyo ekomi mabe makasi, mabe makasi. Franchement, mokili ekomi mabe makasi. Tosala ngele, tosala ngele, bandeko na ngai, blaki te. Yo tata oyo osubeli mesa, osubelaka basani, lisumu papa oyo asalaki mpo abombaki na kati ya ndako na ye. Epuis eloko mpe omonaki ofuta ye nde osubelaka na kati ya mesa, osubelaka basani. Nzambe na bomoi, tata oyo asa alia mikrobe ya masuba ya tata oyo, kotala kaka lolenge azali, atonda mbindo, atonda sorcellerie, atonda mikrobe, bainfektio nyonso ya mokili oyo eza na nzoto ya tata wana. Mpo kotala ye kaka boye, soki aza na limani, fo asokola ata carton mobimba ya ombia mpo azala mpenza nettoye. Eza normal te, bandeko. Yango koloka yango frontière ezalaka susu te, ou bien nini kaka? Tata oyo bafandisi na kati ya ndako, bandeko, na moninga na ye, moninga na ye azozwa ye mpenza, moninga na ye azoede mpenza ye na ndenge moko esengeli. Tala kaka tata mobimba bongo, bazopesa ye abonima, mbongo ya transport, akoki kotambola mpo aza moto akotikala kaka na kati ya ndako te. Soki papa na azali te, asalaka nyonso esengi asala na kati ya ndako. Akomisa ye boyi te, me lokola avandi nde bayokanaka malamu. Akoluka, akozanga elamba, chaussette, tata wana asalelaka ye. Bandeko, tata oyo azo aide na motema mpenza mobimba. Tozokende wapi, bandeko? Oyo eza likambo ya somo mpe ya pasi. Esuki kaka wana te, bandeko na ngai. Papa oyo, ntango ayoki mbala mibale mwana ayebisi ye ke papa tonto asubaka na mesa, abi ah, makambo nini ozoloba encore? Batata ya bato mwindu, makambo nini ozoloba? Tata moko nde wana kesuba na mesa? Ah, lekisa ngai, nauti mosala, naza ya kolemba. Wana réponse ya papa na epai ya mwana. Mwana aye koyebisa lisusu ke papa tonton na bandaki komona ye azosubela basani. Yo namoni okomi na bilobele ya tala ye kuna, mokolo bakende kosuba basani, eza mbala na suka. Soki ayoki yo, e Nzambe na bomoi. Bandeko, totiraka attention na bana na biso. Ntango mwana azopesa yo rapport moko songolo, bandeko, luka overifie, fanda ta 5 minutes de silence, oyeba ke mwana oyo mpe na fanda na ye aza na liboma te, alobaka biloko ya boye. Et puis atuka biso bato mwina comprendre te, mundele azwaka eloko nyonso na considération oyo mwana moke alobi. Bandeko, bokoki kozala bamikolo, bozali 20, boza na problème moko songolo, bowangani bino nyonso 20. Soki kaka babengi mwana ya 10 ans, 15 ans, 8 ans, 7 ans, alobi ke batonton wana, bamama na ndenge bafandi, likambo wana ezalaki boye boye boye, bino 20 bokoti prison, bakonsidere likambo oyo mwana alobi. Me tata oyo abandaki kopuse ntango nyonso mwana ke eske mokolo aboye akoki kosala likambo ya ndenge wana? Deux fois mobima bandeko. Quelle ignorance! Tokoki jamais kobafue makambo bana bazoloba. Faut kotira attention, mokili esi ebebi. Eza mpe na mama mosusu okoki kozala na mwana ya mwasi oye boye, o oh, mama tonton abandaki kotyanga misapi na se, obengani mwana or ke azoyebi biso makambo ya solo. My God, bandeko, tozokontinue na lisolo na biso. Tata oyo eza na mokolo moko akendaki na chambre alali, ndenge ezalaka awuti mosala, ake na kati ya chambre alali. Bandeko, ndenge Nzambe na lola asungaka bana na ye mpo na mokili oyo. Bandeko, soki oza mutu malamu, osalaka malamu na mokili, ata bolamu moko epai ya Nzambe epolaka te. Boyoka ke sensible, okoki kosala bolamu moko boye na 1985, okoki kobuka bolamu wana na 2018 oyo, okoki kosala bolamu wana na 2010 yo bosana na yo, okoki mpe kobuka yango na mokolo na lelo. Nzambe abosanaka bolamu moko te na mokili oyo osali. Bolamu nyonso oyo osalaka na mokili, Nzambe akoma yango na buku ya bomoi. Bandeko, bolanda cœur sensible, obenda ata implice. Papa oyo lokola asalaki malamu na ye, ayaki koyamba papa oyo ya sorodiongo, papa oyo ya misala mabe ya butu, vrai nkadia mpemba. Akoti na chambre alali, bandeko, ya minene ekwei. Salasala na yo, un jour okosambwa lokola mbongo ya kala. Papa oyo alali, amoni kaka eloko moko elamuse na pongi. Bandeko, pa alamuki, me amoni neti lumière moko eza na salon. Lisolo oyo nayoki audio nango, me mutu mpenza abengi nga, confirme ngai. Amoni lumière na salon, bandeko, atelemi na mbetu. Ntango aye na salon, isowa e soki omoni makaku na potopoto, kosokola elongi te, moto ya liboso akoswa ezali nde yo. Bandeko, papa oyo azosuba na mesa, bandeko, textuellement ndenge kaka mwana oyo apesaka rapport. Hey, Yesu Masiya, mokili ekomi na suka. Nazopense kotalaka tata oyo aza tata moko ya mbindo, ya salite, abongi na karton mobimba ya ombia mpo asukula mpo atela mikrobi. Boni papa oyo alia puisika asubelaka basani wana? Kutu oyo mwana amona asubelaka basani, asubaka na mesa, ebongo na biloko ya kolia, bino bokanisa ezangaki? Ezangaki te, bandeko. Papa oyo ntango azobima, alingi abima na salon, atala boye, ye papa oyo azosuba na mesa. Bandeko, nde azongi malembe, azwi portable, abandi kofilme ye ndenge bomoni filme wana. Nsima nango abimeli, alobi: "Ozosala nini?" Mutu na se, ndoki, zoba yo, mutu bazwaki na balabala. Bandeko, batie yo na kati ya ndako. Lisumu nini oyo papa wana asalaki mpo abomba yo? Mondie nde yango bomoni alongoli elamba na ye, abandi kopangusa mesa. Seigneur Jésus, mokili eza na makambo. Tambola na mokili, omona makambo. Eza na papa moko ayebisaka ngai, bi cœur sensible, lokola nanu tokufi te, tokomona makambo ebele. Bandeko, eza makambo ya réseaux sociaux. Nautaki koloba, nalobi bamboka oyo misato olobaka lingala, Congo Zaire, Angola, Congo Brazzaville, fo bomoko ezala, toza eloko moko. Nayi naloba ni par là, ndeko tata oyo azalaki na ndako aza mutu ya Congo Brazzaville. Sorodiongo oyo ya Nkadia Mpemba azali mutu ya Congo Zaire. Oyo bayambi azosubela ndako moninga. Seigneur Jésus, quelle ingratitude. My God. Lisumu kaka oyo tata amemi ngai naza komituna, antuka namonaki yango te. Bandeko, tosala keba. Epui ntango atuni ye ozosala boye mpo na nini, bandeko, yebaka ndoki na ntango bakangi yo, ntango bakangi ndoki asilaka bomoto, asilaka mayele, nde ayaki koyambola. Papa oyo ayambaki na kati ya ndako, bandeko, aza etula nzombo te, azwaka mpe basi, basi na ndenge akindumba te, mpo bato mwindu na kobalusa bosakani te. Nakoma na, na, na bino keba keba. Tata oyo azwaki moninga na ye oyo asolodiongo na kati ya ndako, aza na mwana na ye moko, me azwaka mpe basi, me esimbaka te. Okomona mpenza atie litoi, alingi mwasi songolo na banzela nyonso, nayebi te ndenge kaka balingaka mwasi, soit na mosala, na nzela, na fete, basi mpenza balingaka ye. Me bandeko, likambo ya somo mpe ya pasi mpe ya mawa, ndeko mwasi oyo na ntango atie litambe kaka na ndeko papa oyo, ndeko mwasi oyo ntango aye atie litambe na kati ya ndeko, ya ndako ya ndeko, ya ndeko papa oyo ya Congo Brazzaville oyo ayambaki Sorodiongo ya Congo Zaire, mwana mwasi ntango akokende, bandeko, bareponse ekomi ya ndambu ndambu. Ozomona ke ndenge babandaki kosolola liboso eza lisusu bongo te. Ezali nini, bandeko na ngai? Aye koyambola, alobi ke akomisa papa oyo ayambaka ye ke mwasi na ye ya butu. My God, toendaka na mokili oyo ube totika na biso. Nzambe na lola, Yesu oza wapi? Akomisa papa oyo mwasi na ye ya butu. Yango wana basi nyonso oyo ye azolinga na mokili, bandeko, bakimaka, puiske ye nde moto azochasse bango. Obokoli moto na kati ya ndako, nzoka ozobokola elima. Oyo nde eza makambo ya minene ekwei na France, na Ile de France. Bandeko, bokomona video oyo ya cœur sensible esali ngai mabe makasi. Pas jusque là. Koma tokoki kozala na mokili, tozala na, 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 na kiingratitude makasi boye, hein? Moninga asali yo malamu mpenza, mabe oyo ozozongiseleka nde yango oyo moninga azwi yo. Bandeko, oyo ozozongisele nde yango oyo. Nzambe na bomoi, yebaka na mokili ndenge tozala a na poto, soki ofraude bis ezalaki 2 euro, na Allemagne ezali 60 euro ndenge bazwi yo. Nayokaka bamboka mosusu, soki na Belgique soki 120 euro wana nde nayokaka. Soki ezali ndenge wana te, moto abikoma koma kokomela ngai te ke na, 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 na kosi, mpo nayokaka kaka, nazoyeba te soki ezali Belgique, soki France 120 euro, mais awa na Allemagne ezalaka 60. Bozomona yango wana ntina nini nalobeli boye. Mwana ya tata oyo amona ye deux fois, papa oyo ye moko amoni ye une fois, ça fait trois fois. Sikoyo ngai ke sensible naza koimagine, eh? Combien de fois asubela basani? Combien de fois asubela mesa? Combien de fois asubela biloko ya kolia bandeko? Mwana mobali oyo akomi na bainfection, mwana mobali oyo fo akende mbangu na hôpital puisque kotala kaka tata oyo ya ndoki, nzoto na ye ya pamba ezolakisa ke aza na microbe. Bandeko, mokili oyo makambo e yango wana. Yo ndeko mama oyo okutami na France, yoka ngai très bien. Biyambayamba na kati ya bandako eza na mwana mwasi moko babwaka ye pa mama na bango. Mwana mwasi swati mwana mobali azwani baproblème na baparent na ye biologique, babengani ye. Yo lokola ozali mosantu mbala mine, okamati mwana mwasi wana, otie na kati ya ndako na yo. Libota oyo bokoyoka ngai, boyebake bozobokola karashika na kati ya ndako, bozobokola véritable sorodiongo. Bakongole boza mayele te, boexcuser ngai, mpo mutu soki azalaka bongo te, akomi koloba biloko ya boye, sake motema esuki. Nalobi bongo mpo na nini? Eza na mabota ebele eza na mokili, surtout na France. Okomona mwana moko songolo na libota moko songolo azali grand ndoki na ndenge ya moke te, azwango banda bomwana. Oyo mpenza ye azali reine kuna, donc ya kosakana te. Azwani baproblème na baparent, bino bokamati, bolokoti ye. Bozomona eloko moko nalobaki na video mosusu wana: bandoki kala bazalaka nkubuka, sikoyo bandoki basi batya produit, batela, bakoma pembe, okanisa mindele mpo aembrouiller citation. Yo mama oyo olokotaka bato, oyo ozwaka bato bizwazwa mpo oyo ozali mama Sainte Maria, sala attention. Ozobokola karashika na kati ya ndako, ozobokola solo diongo. Nalobi te ke boaidaka bato te, mpo ngai naza na motema moko ya mabe te par rapport ya communauté na ngai, par rapport ya mutu mwindu, non. Faut toaidanaka. Me eloko nazoloba, na ntango yo olokoti mutu na nzela, ozwi mutu quelque part, zonga na source epai oyo awutaki. Kende kokutana na baparent na ye, kende kokutana na famille. Soit mwana wana azalaki na centre, kende kokutana na baassistance sociale, mpo mutu nyonso awutaka na esika. Yo koki kozwa kaka mutu te kaka boye dans le vide, kaka boye, kaka boye, azanga bandeko, awuti place moko oyo awutaki eza te, okamati mutu, otie na kati ya ndako. Famille oyo bosala ngele, boza na karashika na kati ya ndako, grand sorodiongo wana ezali signature ya cœur sensible. Nazongi na lisolo ya papa oyo epesi ngai mpasi mingi na motema, epesi ngai mawa. Lisumu oyo tatu asali mpo amoni moto azangi place ya kolala, alokoti ye, atie na ndako. Vraiment, mokili ekomi na pasi, mokili ekomi na mawa. Me eloko na ye naloba na baafricain, na peuple congolais, na peuple angolais, na peuple na biso ya Congo Brazzaville, Bible elobi: soki osalaka malamu, continue kosala malamu. Soki oza na motema ya mawa, continue kosala bolamu. Bandeko na ngai, bolamu moko na mokili ekufaka te. Mais avant yosala malamu, tuna nanu ya nzakomba, tuna ya nzakomba: eske ndeko oyo nalingi nazwa, état d'âme na ye? Nzambe elakisa, Nzambe akolakisa yo, ezala na ndoto, ezala na lolenge nyonso. Azali Nzambe oyo akosaka te. Keba, okotia karashika na kati ya ndako na yo, adétruire vie na yo, adétruire vie ya mobali na yo. Oza na bana. Bandeko, mokili ekomi na pasi. Wana mpenza na suki na nga awa. Bandeko nyonso botalaka tia sensible. Papa Henri na Italie. Vraiment zwa mbote euti na tia sensible motema ya mama Mado. Vraiment makambo mosusu ezalaka mpasi mingi na mokili. Ya Sami Munda Mukulu na Autriche na Vienne. Tala makambo ekweyeli tata oyo. Suzy Mayengo na Munich. Ma copine, ma chérie, mwana mama. Tala makambo ekweyeli ndeko papa oyo. Mabe nini oyo asalaki mpo ayamba ndeko papa oyo. Bilokota lokota.